Okay.
bosenga nzembo bato banso na tata to mama oyo apesami ni mokumba sima ya nzembo ya bato banso nde tokosenga prière d'ouverture na mama catéchiste miezi Jacqueline sila zapi mukatila mukimwa na kyamye Papa, ton commissaire, paix ton condio, te sengi merci. Na bolingo pe ma wanongo la ksaka ki na biso moko mwa ko peta na tamu. Uta tongo papa o yeti ma bonde ya nene na nene. Ika te bana na yo ba ye di boso na yo. Ko ba ye bi yo za linza ambe. So ki ba ye ba ki yote papa, ne se ba fanda na bango banda kala. Bazo continue vi na bango na nene na bango. Minatamu bayebi yo nzambe ozali bakangi motema bayeti na mokolo oyo mpona koya komona na liboso na yo tozali pe kosenga na baoyo babalakala okupa pe kobomba okokopambola pe papa kimi kokosala na kati ya bandako papa paser atelemi liboso ye nde muta kosala seremoni oyo tikati okoka kosala pe na ye nyonso te ekoleka kati na esika oyo ebandelikino suka papa tokwesi na maboko na yo na komo na nzambe tata mwana pe tata molimo sa tosenga na tango nyonso amen na komo tata mwana pe tata molimo santo comme il est de notre coutume tokobanda liboso na kotanga mokanda mwa tata nzambe na mokanda etu chapitre 20 verset 1 à 17 toye na mokanda ya genèse na genèse Vie, chapitre 2, verset 18, jusqu'à 24. Kuna va revenir à au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. L'Éternel lui dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. L'Éternel lui forma de la terre tous les animaux des champs et tous les oiseaux du ciel et il les fait venir vers l'homme pour voir comment il les appellerait. Et afin que tout être vivant porta les noms que lui donnerait l'homme. Et l'homme donna les noms à tous les bétails, aux oiseaux du ciel et à tous les animaux de champ. Mais pour l'homme, il ne trouva point d'être semblable à lui. Alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit. Il prit une de ses côtes et referma la chair à sa place. L'Éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme, et il l'amena vers l'homme. Et l'homme dit, voici cette fois celle qui est os de mes os et chair de ma chair. On l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et ils deviendront une seule chair au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tout bon dia. Na komba tata mwana pe tata molimo santo to komisio lisusu nzambe na biso. Touti koyoka malako kati na mokanda na mabule. Tokolobela yango mwa moke nzambe na biso tikete yo nde koloba na biso. Biso tozala bayoki tobomba pe tosalela. Kimia na otosengi makoa kozala na biso ntango molai. Tango ezanga suka na komba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na komba tata mwana pe tata molimo santo bandeko. Tokoki kobanda makambo na biso te soki tokoti nano mokanda mwa tata nzambe te. Pourquoi? Parce que biso banso nde tozali awa yawe to nzambe na biso moto asalaki biso moko te amisalaki ye moko. Mpela moko tata mpe yo vandi, mama mpe yo vandi. Tango osali elamba na yo tosombi elamba na yo. Ezali na circonstance oyo osombi lobi nasombi yango mpona libala nasombi yango mpona kendela matanga nasombi yango mpona sali nakendela mosala otie bamibeko mpona elamba oyo osombi eloko oyo ya yo tata nzambe mpe ntango akelaki biso nini asalaki alobi moto asengeli kotambola bontaba te
akoki kotambola lolenge alingi te mpo ngai moto nasali ye nayebi nasali ye mpona nini po asala nini azwaki mibeko atiaki kati na biso omoni mibeko oyo totangi kati na mokanda ya exode chapitre 20 verset 1 à 17 mibeko oyo tata nzambe apesaki na bana ya israele mpo ete bakoka kotambola nango oyo ezali valable na yo mpe na ngai lokola pamba te biso mpe toali bikelamu ya tata nzambe tozali bikelamu na ye mobeko to mibeko ekopesaka moto kilo mobeko ekotombolaka moto bisika biso oyo tozwami soki ozali kotambola na mobeko okoloba no na bato te ke ngai natambola na mobeko te me evandeli na yo ezaleli na yo elobeli na yo nyonso kosala ekolakisa pai ya bato ke oyo c'est une personne respectable c'est vraiment un grand homme omoni pourquoi parce que olobi na eloko te opesi no mbongo te osali eloko moko te me ezaleli na yo evandeli na yo elakisi pamba te kati na yo otambolaka na mibeko ya nzambe ebongo tata mpe mama likambo na biso nini kati na mobeko na libala libala likambo nini kati na mibeko oyo totangi na exode chapitre 20 verset 1 à 17 une société sans loi société oyo ezangi mobeko ezali ya kokufa libala oyo ezali kotambola bontaba ezangi mobeko kati na yango ekowumelaka te malheureusement tala papa mpe mama nde basangisi biso lelo mokolo bakoboyana na toke tosuweta yango te soki bakoyani bakosangisa biso boye te me mobeko ntango bazali kotambola na mobeko ki bakomi na mokolo mwalelo mpo batalaki baobservaki mibeko yango ememi bango na mokolo mwalelo yango wana ezali kosenga tata mama mpai ozwami observe mibeko na nzambe elobi nini ngai natangaka bible te moi je ne lis pas la bible d'ailleurs c'est un livre qui ne m'intéresse pas likambo te zwa kaka même exode chapitre 20 tanga yango médite yango tosa yango kangama na yango yeba yango mobimba mpe aplike yango okokozala moto moko oyo moto nyonso okobanda kotosa moto nyonso akobanda kolinga yo akosaproche na yo mai soki azali moto na mabe aboya pempe na yo te mobeko na nzambe esangisaka bato mobeko na nzambe ewumisaka libala lelo toye na libala ya mama géli mpe papa noel ntango tozotala bango papa noel aza mwindu mama géli aza pembe mai soki bakangani na mobeko bolingo ebandi kati na bango bobanda komona moke moke papa noel akomokoma pembe akomokoma pembe akomi mpe pembe lokwama géli mai motu ayebitele akomona azani mwindu yozomona akomi pembe mpona nini akangami bakangani na bolingo oyo mobeko ezali kotinda omoni ndenge ekotaka na motu yamo bolingo oyo mibeko oyo esengi na biso tokoka kotosa na yango batata mpe bamama totia mabala na biso na mibeko na nzambe totia bandako na biso na mibeko na nzambe okomona bana yo bakokaka bana na mobulu te totia bakompani na biso na mibeko na nzambe okomona ete misano ekokende liboso mpe tia mosala na yo kati na mibeko na nzambe okomona ete okozala tout le temps aime na bakonzi tout le temps bapromotion soki balingi bapesa promotion kongo liboso bakotia na liste ya yo oyo ya mpona nini osimbaka eloko ya mobu te otosaka bato nyonso oyaka na leure makambo nyonso ezali malamu omoni tata mpe mama mobeko mine de rien oyebi no te ovandi ozoyeba no te nzoka ntango ozotambola mibeko eza esengo na yo tata nzambe aza kosepela na yo azali kokumisa yo azali kopambo na yo ebi bisika nyonso ozali koleka baporte ezali kofungwama san ke yo osenge efungwama mpo nini oza kotambola na mibeko nde totangaki su mokanda oyo ezali base ya libala ntango tata nzambe asalaki moto nzambe akeli biloko biso kati na elanga tote na jardin d'eden mpe ayei kosala moto moto na suka oyo babengi mobali atie kati na elanga moto wana apesaki bakombo na mabata basoso biloko biso bizwamaki kati na jardin d'eden ntango asilisi avandi kimia atoki alembi lerma mosor eyaki te azwimika alikasa lomoli moto lere avandi nzambe avandi atali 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 avi moto azakuna na esengo nde azeme lere asilisi
moni moto ango oyo avandati avandi na mawa ko tango zaki na sengwe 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 bandio di mne vila isa yo moko mawe poti zamba di ah zamba kanisi na place na e na mokolo mwalelo moto ango zaki papa Noel ata moli apesi pesi bakongo oyo fouche oyo ndutu oyo mbeli oyo nini asisi aki avandi lera avandi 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 zamba li te basoso ba mibale banta banda mibale meyanga ye moko ça ne lui convient pas tika ete na sele ye mosungi alalisi mobali pongi alalisi yo tata pa yopandi pongi ye na pongi wana alongolaki moko ya mokuu wakati na pongi wana nde asali moto asali moto mosusu ntango alamusi tata adamu to te mobali alamusi ye atunaki ye mituna mibale misato te moko kaka lera ase présenté devant moto wana alobi oyo mokuwa mokuwa nanga mosuni mosuni nanga akobengama mwasi tala na surtout biso oyo touti na congo central na bakongo babengi eva donc awuti awa eva na mopanzi na yo tata mama biso tobala bino kobala oyo bokobala lobi eva na yo oyo alongwaki na mopanzi na yo oyo opesaki kombo yo moko na molimo na nzambe otretaka ye ndenge nini papa Noel mama oyo awuti na mopanzi na yo okotrete ye ndenge nini na miso ya bato moni eva otretaka ye ndenge nini revoir façon na yo otretaka mwasi na yo na ndako revoir façon na yo otretaka mobali na yo na ndako pourquoi parce que olongwe yo mama olongwe na mobali moko na panzi ya mobali moko tata balongolaki yo mpe mokuwa moko po ete basalela yo eva moko balongolaki na mopanzi ya papa Noel ba eva misato te keno baba na otuna o question oyo mwasini wa ndako cette question n'existe pas oyo mwasini wa ndako bo mwasi ya balabala aza wapi akompagne aza wapi oyo mwasi na yo point moto abino oyo mwasini wa ndako pamela ye molimo wana yango te eva moko po basalaki mpona yo eva moko po basalaki mpa yo papa pa ovandi yo papa pa ovandi mama olongwaki mpa ya motu moko otretaka ye ndenge nini na hypocrisie otretaka na ye ndenge nini na lokuta ozwaka ye ndenge nini mwana klasse yo maître enseignant me mokola kosilisa klasse bokoma na niveau nini imagine toi que ozalaki mwana klasse to te wali professeur professeur ya ministre moko boakobeta ministre wana to soka monio na nzela so aza moteya malamu te akosala nini siko mwana klasse oyo yo moni mwasino mwana klasse soki sikoyo asilisi klasse bokoma ndeni mpoko nani awo ibale kosila okomprene tobongisa bizaleline ya biso na bandako na biso mwana klasse azali te enseignant to maître mpe azali te ezali bolingo na kati ya bolingo wana otolinganaki oyo etindaki yo osepela na elongi wana na bizaleli wana oyo etindaki yo eloko esepelisaki yo ekontinue kozala po yeba ke nalingi ye bozala motu moko azala kati na yo mpe soki totali na mokanda eclesiaste chapitre 5 na nzela misato tina 5 verse babina biso boye batata mpe bamama biso banso tozwami awa oyo batata papa mpe mama bakosala oyo yo posalaki d'une façon ou d'une autre malamu olapa na yo eloko te epai ya tata nzambe ke olapa na miso ya bato osalela yango te malamu ojure na yo te olapa ndayi moko te mpela moko tata mpe mama bokolapa na miso ya bato ke olapa te olapa bongo lobi ekomela yo bololo c'est-à-dire ngai nalapi ndayi nakolinga mwasi na nga tiki noliwali kokabola biso me ntango namoni bolimbisanga terme par exemple azwi mbokono moko boye
azosala lisusu elongo te okekoluka maîtresse libanda te bolapaki ndai eti kino liwali kokabolola kino omoni malamu olapa na yo te ke olapa bongo lobi owanga na yango pae tata nzambe akosepela te po mokanamo nzambe elobi na biso on se moque pas de dieu basakanaka to basakanaka basekaka nzambe te omoni tolingana na solo batata mpe bamama oyo tobalakala bino mpe bakosangisi biso na mokolo mwa lelo mpe oyo bokobala lobi tolingana bolingo ya solo ya hypocrisie te na kombo ya tata mwana mpe tata molio mosanto amen totelema tobongela prion sete togena mazulu bika mpungwa kuazitusa bika tumfumukia kukiza bika lulokolokamama bantoto bonkokuna ezulu tubana diako etokalukalulokama bino etobonzo lulokama batubili mfuka kutwa mpuku mukanti mukwambika diki mfumukia kuyinkemu yenzi susu yamvuyamvu mukumbwa se ye mwana ye mwanda belela amen tosengi nzemba bato bonso pesameli na ngai mongu na yo mpo ete nakoka kopambola libala oyo wana ezali esika na yo yo nde opesi ngai nakoka kosala yango na yango nazali kobenga yo yo nde oitilize ngai mpo ete nakoka kosala mosala oyo na kimia uta mboka na yo nkembo bisika yo zwami balola elongi na yo na ndako oyo na esika oyo ya yo oyo bakokumbisaka kombo na yo ete manso malika na kimia kimia na oyo tosengi na ebandeli kino suka na kombo tata mwana mpe tata molio mosanto amen toyangani awa biso bonso oliboso ya tata nzambe mpe ya bato bonso mpona kosangisa mobali oyo na mwasi oyo kati na libala mpo ezali bongo liboso ya tata nzambe toyeba malamu ete libala ya ndenge oyo endimami na tata nzambe oyo alakaka biso yango mpona bolamu bwa mobali mpe mpona lisalisi na bango ye moko mpenza alingaki ete tobalana ndenge wana yango wana ekoki ete likambo yango esalema na limemia na sembo na mayele mpe lokola na baoyo bayebi ntina ya tata nzambe mpona bango moko mpenza kombo ya tata mpe mama yangoyo papa kombo na ye papa na biso papa tekali omona ndosa noel mpe mama ntalo pelenda julie bino bonso bozali awa natuni bino soki moto kati na bino azali na likambo ekoki kokangisa ngai njela mpona tata na mama oyo babalana te moto wana aloba soki alobi sikoyo te uta lelo kino mikolo mikoya avanda kimia batata mpe bamama ndenge biso bonso tozwami awa nani oyo
azali na likambo oyo ekoki kopekisa ngai ekokanga ngai nzela po ete libala oyo olukoka kosalama te atombola mosabi epai azali soki azali te malamu soki azali atomboli te atikala kimia libela na libela nani oyo aza na likambo ekopekisa biso ekokanga biso nzela po ete libala oyo likoka kosalema te nalongola linete bienbien mpona mona il n'y a pas d'objection, tout le monde est d'accord pour que Papa Noël et Maman Julie Bakoka Kobana. Na yango na kosenga na bino mibale botelema. Bino mibale, uta lelo oyeba ete bato oyo babalani sembo te lokola mokanda na nzambe mozali kosenga bayeba ete libala na bango mpe ezali petwa te na tata nzambe yango wana nazali kotuna papa Noël mpe mama Julie na liboso bino mibale liboso ya tata nzambe mpe liboso ya bato banso oyo bazwami awa soki likambo lizali mpona kokangisa ngai papa pasteur nzela ya kosalisa libala na bino soki likambo ezali papa likambo ezali te likambo ezali te mama Julie est-ce que likambo ezali te likambo ezali te merci ngai papa teka lyomona ndosa Noël ngai papa teka lyomona ndosa Noël nazali awa nazali awa nalingi koyebisa ya solo mpenza ete nalingi koyebisa ya solo vrema ete nayebi likambo te nayebi likambo te oyo ekoki kokangisa ngai oyo ekoki kokangisa ngai nzela ete nabalana nzela ete nabalana na mama Julie na libala ya petwa na libala ya petwa ngai mama Julie nazali awa nalingi koyebisa yo solo mpenza ete nayebi likambo te oyo ekoki kokangisa ngai nzela ete nabalana na papa teka lyomona ndosa Noël na libala ya petwa Oh!
tata tekadomona ndosa Noel olingi mwasi oyo azala mwasi na yo ete bojala na ye kati na libala ya petwa pe na bolingo na tata jambe okotungisa ye ete okolinga ye okomonisa ye bolamu okotosa ye okosunga ye mpe na mpasi ata na mpasi te okolinga ye ye moko kaka na solo na ntango bozali na bomoi bino mibale olingi bongo papa nalingi bongo mama Jeli olingi mobali oyo azala mobali na yo ete bozala na ye kati na libala ya petwa pe na bolingo na tata nzambe okotungisa ye te okolinga ye okomonisa ye bolamu okotosa ye okosunga ye pe na mpasi ata na mpasi te okolinga ye moko kaka na solo na ntango bozali na bomoi bino mibale olingi bongo bandela olingi bongo nalingi bato banso nalingi bato banso bazali awa bazala témoin bazali awa bazala témoin nalingi bato banso bazali awa bazala témoin nalingi bato banso bazali awa bazala témoin ete ngai nayambi yo ete ngai nayambi yo ozala mwasi na ngai ozala mwasi na ngai uta lelo uta lelo na bozwi ata na bozwi te na bozwi ata na bozwi te ata na mpasi ata na mpasi te ata na mpasi ata na mpasi te na kolinga yo na kolinga yo na kosunga yo na kosunga yo kino liwa ekokabola biso kino liwa ekokabola biso na kati ya bolingo ya tata nzambe na kati ya bolingo ya tata nzambe oyo nde ezali elaka na ngai oyo nde ezali elaka na ngai nalingi bato banso awa nalingi bato banso awa bazala témoin ete bazala témoin ete ngai nayambi yo ngai nayambi yo ozala mobali na ngai wuta lelo ozala mobali na ngai wuta lelo na bozwi ata na bozwi te na bozwi ata na bozwi te na mpasi ata na mpasi te na mpasi ata na mpasi te na kolinga yo na kolinga yo na kosunga yo kino liwa ekokabola biso na kati ya bolingo ya tata nzambe oyo nde ezali elaka na ngai Bonne paix,
Na pesi yo lopete oyo. Na pesi yo lopete oyo. Ezali elembo na ngai ete. Ezali elembo na ngai ete. Nayambi yo ozala mwasi na ngai. Nayambi yo ozala mwasi na ngai. Na pesi yo lopete oyo. Na pesi yo lopete oyo. Ezali elembo na ngai. Ezali elembo na ngai. Ete nayambi yo ozala mobali na ngai. Ete nayambi yo ozala mobali na ngai. J'ai des guillemets. Santo. Papa te kadiomona ndo sa Noël. Pe maman talo pelinda jili. Basili kobala na libala ya peto akati na mibeko ya tata Nzambe pe limemia ya lingumba. Yango wana banda lelo. Bango mibale bakomi mwasi na mobali na ye. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Kolo Yesu alobaka ete oyo esili kokangisa na Nzambe moto te akoki kokabola yango. Tika Yawe amonisa bino elongi na ye. Pe apesa bino mapamboli. Tika Yawe abongola elongi na ye epai na bino. Apesa bino kimia. Tobondela. Nzambe mozalisi pe mobokoli na bato. Yo jali Nzambe na nguya pe Nzambe na kondima. Yo okobongwa na kati pe opesi na ngolu nyonso. Tika ete ozala temwen na malako minene oyo masili kosalema awa na bango bato oyo mibale oliboso na yo. Pe sa bango ngolu na yo Nzambe na biso
pe kondima na yo ete babatela mibeko na yo pe balingana pe kotosa malako na yo pe basepelisa yo tata nzambe na njoto na bango pe na molimo kati na nkolo na biso Yesu Kristo. Etata ya bongo tukolo lele Santo do outro colega na
signature ya livre d'or pe ya certificat ya mariage. Ba tata pe ba maman. Nabandi conseil ya mariage ko pesa mande na maman responsable ya paroisse ya Saint-Bonnie. Mena eleko oyo ngai moto na officiel libala oyo nde na ko leka na ko pesa ba lego certificat oyo ezali na ngoka ya couleur vert et blanc. Bah et autres bah génie en informatique pour rien à tout ça la mono lingi to lingi pe disika to lingi mokolo to lingi mais malheureusement il faut qu'on ait pourquoi parce que nous yo copé ça nous yo yo nous nous bango on mérite à monter c'est voilà là où il y a la différence différence c'est à l'île place voilà yo mérite à monter au sali à monter à chaque fois aux autres présentants on peut pas battre monter mano copé d'abord pour y éviter vous soyez non monter. Mais bali o bazali boso na biso papa te kalimo na na mama ba mérité amour tango ba ko présenter un père union so même si ba tiamo na mur ya ndaku na ba monde ba otia ba photo na ba mo kitoko ndi boso awa ba ko banga yelo kote me ya yo ko banda o bango ba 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 tu na ba tu ni to lebi o mo ni ba nga o o yebi ke zali kuta na yango tata pe mama certificat où vous méritez à vous, à vous, vous allez couper Sabino na Congo, il y a l'église qui m'a dit que paroisse, il y a 5 points en particulier. Vous soyez à vous, vous bombez à vous, dans 4 livres, vous êtes comme vous, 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 tant que vous êtes à la libino, tant que vous êtes à ce pays, vous n'êtes pas à la libino pour ne pas voir. Comment dire? Vous êtes dans ma pambole, dans ma casse. D'ailleurs, vous avez le grand pasteur Marcel Batoussi de Wandungas. Moi, quand je suis pasteur, je suis à Saint-Point, je suis à ma maman, le grand Makaya, je suis à la cérémonie, certificat de mariage, Oyo. Na tina ya lukumu na bino na bokokisi mokano oyo kusiko kokisa o mokolo mwalelo na miso ya batemwa ebele to bete la bango maboko Maman Julie, est-ce que ça va? Ça va.
T'es sûr? Ça va, ne pense pas, hein. La boîte va faire un ambulance, oh, papa Patrick, ou dans la chambre, oh, je sais pas. Je ne veux pas de ça, hein. Papa, théâtre, les camarades ont signé dans les années. La poussa est là, théâtre, la boyeba. La poussa, la papa, t'es la béquille, la poussa. Bonjour, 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 bonjour. Bon, il suffit un peu de sur la répétition. Dans autres, ça directement pour les 6 avril. Majili, oui, pour y aller s'abri. Majili, oui, pour y aller s'abri. Bon, Majili, tu sais, pour y aller 6 avril en français. Papa, on est venu au quotidien, comme ça, on veut finir. On peut venir. Prions. En ce jour du 6 avril, nous nous soumettons nos supplications par ce pontique. Ô Père, ô Dieu, ô Dieu, ô Dieu, au nom du Père, du Fils et Saint-Esprit. Ô Dieu, au nom du Père, du Fils et Saint-Esprit, papa, tous ceux qui en ont. Amen. Amen. Oh Dieu, ah, c'est la petite fille. Bon, on va communiquer vite fait pour faire ça. Maman a dit ça. Maman, c'est le Dieu. Maman a dit ça. Elle a dit qu'on parle à mon colombo le 13 mars 2021. Vive le mariage! Vive le mariage! Maman, c'est le 13 mars. Tu peux faire un mot de la coupe de la coupe de la coupe de la coupe de. Bon, toi pour maman, pour être toi qui est se faire ça, maman a dit, tu es venu. Vive Maria! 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 Yeah.
famille, le Dieu famille, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. Veuillez vous asseoir. Papa, le bichon, la cérémonie.
petit mot. Maman chérie, elle est kimbanguiste. Surtout pour nos invités et la famille. Maman chérie, elle est kimbanguiste. Papa, Noël, il est catholique. Comme l'église kimbanguiste est une église universelle, nous recevons toute l'humanité. C'est l'église qui va rester au monde. Tous les obstacles que vous allez rencontrer.
Quand j'étais au pays, il y a un slogan qu'on disait, mariage, oye, oye, kanga moté ma. Mariage, oye! Oye! Mariage, oye! Oye! Mariage, oye! Oye, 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 kanga moté ma. C'est-à-dire, soyez patient. Pour avoir un cœur qui supporte tout. Car vous avez reçu chacun une éducation différente. Mais aujourd'hui que vous allez vivre ensemble, vous vous êtes connus avec Papa Noël depuis longtemps. Vous vous retrouvez. Mais tout commence aujourd'hui. Tout commence aujourd'hui pour vous. C'est pourquoi il faut vous préparer en conséquence. Pour réussir pour cette préparation, soyez des hommes de la prière. C'est dans la prière qu'on peut tout surmonter. Le diable n'aime pas quelqu'un qui fait quelque chose qui plaît à Dieu, puisque le mariage, ça a été issu par Dieu lui-même. Et ça, c'est quelque chose qui fait énormément plaisir à Dieu. Et le diable, par contre, il est contre les mariages. Alors, sachez qu'à partir d'aujourd'hui, il va chercher les voies et moyens pour vous déstabiliser. Mais soyez l'homme et la femme de la prière. Et surtout, priez toujours ensemble. Papa Noël, vous êtes catholique, mais vous êtes chrétien. Comme nous qui marie, c'est le son des chrétiens. Priez toujours ensemble. Ayez le dialogue entre vous. Car le manque de dialogue constitue un déséquilibre dans un couple. Et pardonnez-vous mutuellement. Quand on s'aime, c'est vrai qu'on peut tout oublier et tout pardonner. Mais à un moment, les degrés de cet amour baissent. Et c'est à vous-même de le ramener sur les degrés qu'il faut pour pouvoir continuer ensemble. Il peut y avoir des divergences entre vous. Mais tant qu'il y aura cet amour vrai et la présence de Dieu parmi vous, des divergences qu'il peut y avoir entre vous ne poseront aucun problème pour vous pour avancer bien ensemble. Donc, je vous rappelle trois choses. Les dialogues, les pardons et la patience. Bien qu'avec ces trois mots, si vous les mettez vraiment dans votre couple, je pense que le diable n'aura pas de place dans votre maison ou dans votre couple. Vous avez choisi les témoins. Les témoins sont là pour nous accompagner. C'est-à-dire, quand il y a un problème auquel vous ne pouvez pas surmonter, vous deux, ils sont là pour vous aider. Mais n'allez pas chercher un membre de famille pour venir vous aider quand vous avez un problème que vous n'êtes pas capable de résoudre. Tournez-vous toujours vers vos parents. Car un membre de famille a toujours cette sensibilité. Il ne peut pas donner de bons conseils. Papa Noël, Maman Julie, félicitations. Mais ne vous éloignez pas de notre Dieu si vous voulez réussir. C'est-à-dire, soyez fidèles, ponctuel,
on est dans notre église, dans les œuvres de Papa Simon Kimbangu, avec le respect de tout ce qu'il nous demande, les gens vous envieront. On peut parler jusqu'à l'instant. Il y a trop de choses à dire. Mais je vous demande simplement d'être patient et de vous rappeler toujours la date du 13 mars. Pendant toutes les difficultés que vous pouvez avoir dans votre cours. J'en ai fini ainsi au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Thank you.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Père éternel, nous te louons, nous te bénissons, nous t'adorons. Merci pour nous avoir donné ce moment de partage. Tu as entendu toutes les prières qui sont montées vers ton trône de grâce, Papa. Bénis cette famille, bénis ce couple et bénis toute la communauté. Nous te le demandons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tu es dans la loi, hein? Dans le lot, c'est maman Julie. Maman Julie a beaucoup de gens qui ont été en train de se faire. Tu as un papa qui a été en train de se faire. Donc, tout va bien. Maman, fais ça. Mais est-ce que tout va bien? Tu as un sengo, le lot tourne en gai. Donc, il y a un maman Tété. Tout, il y a maman Julie. Il y a un maman Tété, un papa Thomas. Deux personnes. Donc, bah, il y a un sengo, le bal, il y a un sengo. Donc, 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 il y a